Mwana mboka Moïse Katumbi Tchiapu ebakisela Kaele Sherman a bandaki tourné na ye kuna na Est ya République démocratique du Congo lokola na mboka ya Butembu esika pezalaki putulwe mata makala matika la nase okomona ata esika ya kocha lokolote awa ata mbwa soka bungi eza pasi pomo na epo population etondaki awa na ndenge ya kosakana te. Mwana mboka Moïse Katumbi Tchiapu ayaki bongo kokompatir elongo na bandeko na ye ya Butembu komona ba pasi nyonso o balekani nango ya kokamwa ezaki avandaki mwa mikolo ebele awa na bango akoma kipe lokola mwana ya Butembu tosepeli makasi ndenge tomoni awa boye yelamu mpona tomona ete tomona kika na bafoto yango tosepeli awa na Butembu makasi mpo lelo toza mardi journée ebongi mpona biso apa Butembu tosepeli makasi ndenge Katumbi akomi awa tomoni pasi mingi Congolais amoni pasi po moyen ezate soki tozwi ba leader na biso te akona moyen kama atopate ba leader tunafurahi sana kwani hatuwahi muona hata siku moja kufika hapa kwetu Butembo. Mwana mboka Moïse Katumbi Tchiapu akoma kibongo na place VGH ndimelanga ezalaki putulwe mata makala matikala na se polo lenge population etondaki awa soko bela kandeko mobali ndeko mwasi komeka kutu kopusa na te po etondaki na likolo ya banda kubatu ba mata nyonso wana po bamona nani Moïse ya solo solo ya République démocratique du Congo. Tangu mwana mboka Moïse Katumbi Tchiapu azwaki maloba a explique kina noba na Butembu bapasi baza komona lokola ya ba maladi na babiloko msusu ya ndenge na ndenge oyo ezali koleka na awa na Est ya République démocratique du Congo pe lisusu atalisaki bango ete aza na posa asala parti politique ya makasi penza parti politique ya bana mboka parti politique ya solo oyo evana na masolo kasi bana Butembu bonzi melanga bazalaki ya kosepela na ndenge ya kosakana te pe elekana ekaka na system ya question réponse tomolanda milomba benediction na sengi benediction na bino na lingina sala partie du peuple vous apprenez tout ça la partie na biso tout à l'an bana Butembu bala ki sa na monde entier ke bolingina sala partie na ngai pour esa partie du peuple bino ne na ko défendre botena maboko likolo ba o balingina sala partie politique. Namuni boza binonyoso.